Nalingi opesanga point de vue ya parti na bino par rapport ya programme ya gouvernement ya Fatshi, comme akomi président ya défi 3 ans, bilan na ye, comment bino boza kojuge yango, bino na niveau ya parti? So yo oloba tant que président donc ya parti, badéclaration na yo ozala nini? Non, le bilan nani? Ya président. Il y a président Félix lui-même a toujours parlé. Lui-même. Oui, d'accord, ye alobi, mais yo siko point de vue na bino? Kasi soki neti mokolo likambo alobi, na bino en tant que parti. Yo siko fo olobele ye alobi ke eza mabe, yo komisa yango kitoko. Non. Soki ye alobi eza kitoko. Yo juge yango ndenge na niveau ya parti, comment bozo juger action na ye, bilan na ye ya parti? Non. Comment vous jugez ça? Eloko biso na parti na biso, eloko monene tosepelaka nango epai ya Félix Tshisekedi, président de la République, ezali disponibilité na ye mpo na mboka. Il est très disponible à aller partout dans le monde mpona kobunda likambo ya diplomatie, mpo kofongola Congo na mikili ya, hein, ya poto, ya mokili mobimba. Congo ezala na connexion na monde entier. Ça, c'est applaudissable. On est d'accord. Maintenant, mboka eza badomaine ebele. Mboka ezali par exemple sécurité, ezali intégrité. Na côté wana, bino moko soki otali internet, omonaka ke na Est bato bazokontinue nanu kaka kokufa. Bagroupe ezali, présence ya état d'urgence eza kolakisa ke kote kuna makambo wana nanu ebongi te. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Dernier Virage, votre émission bolandaka partout à travers le monde. C'est vrai qu'aujourd'hui, nous sommes vraiment dans un endroit un peu spécial. Nous avons bino moko. Je reçois pour vous Babi Balokuna, hein, oyo boyebi. Je crois que depuis des années, boyebi na kati Belgique awa, mais comment mingi na Kinshasa, aye awa na kati Belgique, toyambi ye mpona kosola na ye makambo ya mboka, et puis azali accompagné na ndeko na biso Elvis Ndombi. Bokocomprendre na kati ya émission na biso ya lelo de quoi il s'agit. Lelo tokolobi na kati ya émission na biso ya lelo. Alors, Babi Balukuna azali président donc ya parti politique. C'est bon, so bazodécouvrir yango, Babi Balokuna, président parti politique. Effectivement, azali président parti politique, parti LCC, donc le Cœur du Congo, président donc ya parti. Et puis monsieur Elvis Ndombi azali secrétaire général adjoint donc ya finance, donc ya parti LCC, le Cœur du Congo. Avec bango tokolobela parti politique. En dehors effectivement parti politique, Babi Balokuna azali aussi vice-président ya comité sportif ya club boyebi, la Renaissance. Bato bamonaka ekaleka na baécran, bamonaka yango baréseaux sociaux, élection na ye en tant que vice-président donc ya groupe ya nini, ya Renaissance du Congo. Donc boyebi, toloba comité sportif wana oyo bolandaki baélection nango. Je crois bato mingi bayokaka Renaissance, bayoka nkombo ya Mokuna, président ya équipe wana. Donc Renaissance, tomeki mpo comprendre avec Babi Balokuna comment est-ce qu'azali komélange nyonso, oyebi, politique et puis également aussi na niveau donc ya sport. En plus de ça aussi, boyebi ainitiaki également bibliothèque scolaire na mboka na biso mpona bana na biso. Boyebi, na niveau ya bibliothèque ezala moins difficile, ezalaki initiative na ye également. Par rapport donc ya initiation wana, tokomeka mpe kocomprendre aussi akomi wapi nango nyonso. Babi Balokuna avec bacasquette ebele. Bo d'abord, Babi Balokuna. Mbote ya Lime Mongala. Voilà. Plaisir ya mingi ya koretrouve oyo na Bruxelles, mboka na biso oyo mpe tosali mwa makambo ebele ensemble awa. Et aujourd'hui, on se retrouve dans le cadre mosusu mpe. Cadre mosusu. Elvis également, comme nalobi, secrétaire donc général adjoint de finance ya parti. Bon, d'abord, pour la première fois de découvrir aussi, hein. Mbote. Yo oza na Bruxelles, oza na Belgique, hein? Naza na Belgique, naza na Namur. Na Namur. Précisément, oui. Voilà, donc toswana bango, mais Babi Lokola, peut-être que to développer ba sujet na biso. Tu vois, bato bayebi yo na ba casquette ebele. Na lobi awa déjà à la Bruxelles, journaliste, c'était un confrère aussi, otiki yango, okoti politique, sport également, nyonso, bibliothèque. En fait, ozo mélanger un peu nyonso. Ozoluka nini? Et puis nayebi te comment expliquer d'abord biso nyonso wana. C'est un peu facile, c'est pas difficile, c'est pas facile en tout cas ya koembrasser nyonso au même moment comme ça. Ezala nini nango, Babi Balukuna? Non, merci mpona motuna. Eza facile te. Problème ya Babi Balukuna eza kaka ke aza esclave ya mosala, aza esclave ya communauté. Totravaille mingi na communauté na cadre ya kosensibiliser communauté. Bosali mpe ke nayaki élu combattant, président ya bacombattant ou coordonnateur awa na Bruxelles. Napesi bandeko nyonso ya komba mbote. Avec eux, on avait estimé na moment moko boye que il faut na Congo tokita, tozala mpe na likita na biso ya politique oyo eza kotala face à face baacteur politique oyo biso tozali kodénoncer awa na Poto. C'était ça le but. Yango wana biso topoursuivaki na biso schéma yango nde lelo oyo parti na biso ezali ndenge omoni yango, LCC, le cœur du Congo. Donc la politique a toujours été en moi et de l'autre côté, kocommuniquer eza eloko mpe eza na makila. Nasali mosala yango pendant plusieurs années. Souci ya jeunesse ezalaki ke tosunga bato mpo eyaka facile. Congolais nyonso tolobaka nini? Ah, Congolais ana problème ya mutu, Congolais eloko mo ezomanke na mutu. Mais koloba eza bien, kodénoncer eza bien, mais qu'est-ce que nous proposons pour situation wana esala nini, échanger? Yango biso topensaki tosala bibliothèque citoyenne, une bibliothèque de proximité au niveau des écoles. Oyebi baécole na biso lelo, bana baza na bisika kozwa livre te. Yango biso tobandaki depuis 2012 projet wana ya kocollecte balivre mpe sukasuka tozali ba le seul Congolais oyo sur fonds propre toramener na Congo plus de 15 tonnes ya balivre, 15 tonnes. Tobi le seul. Fonds propre. Voilà, na kati ya nini, ya mouvement nini nango? Ya association. Association. Parce que nazali mpe na association, komona yango Action concrète pour le Congo. Donc yango nde na cadre ya association nde tosalaka projet ya bibliothèque citoyenne. Mais parti politique na biso, le cœur du Congo, mpe eza kosoutenir projet wana à 1000%, pour ne pas dire 100%. Voilà. Bon, avant tokota na makambo ya politique, comme olobi makambo ya bibliothèque, ndenge kani toyeba na minute oyo toza na niveau nini? Est ce que ezali projet moko réussir? Est ce que, parce que apparemment ozolobela yango lisusu te, comment est ce que sur place eza kose développer? Bon, ezali na eza question moko ezopesanga mawa, mpasi na motema, parce que biso tobimisi mbongo na biso, misolo, plus de 10 à 15 000 euros oyo mpenza efutami badouane. Toza na exonération te. Tobimisi balivre normalement, totindi na Kananga. Na moment tooloba awa, 3 tonnes eza kuna, le reste ya batonne eza na Kinshasa, fayokende mpe na Kwango. Nyonso wana sur fonds propre, balivre ezali. Toinstallaki mpe déjà trois bibliothèques ezosala na baécole na kati ya Kinshasa, notamment na Institut de la Gombe, Gombe 2, hein, eza wana Don Bosco. Toza mpe wana, tosala déjà bibliothèque, balivre evandi. Sur l'année scolaire 2020 à 2021, bana mpe ya ekole wana, baekole na ntangi, bazalaki déjà kopratiquer lecture na balivre na biso très bien. Et puis, on avait appliqué un coût d'abonnement annuel, hein, qui s'élève par élève à 20 dollars, je crois. Alors, ministre actuel na gouvernement ya ba Warriors, oyo ekoti, ndeko na biso, ministre ya enseignement, ntango akomi, ye nde asurseoir projet na biso wana. Eza koyoka soni te mpona koloba yango, ezali mpe politique te, eza wana, eza logique. Donc ye nde apesi mitindo bakanga bibliothèque wana. Pour quelle raison? Parce que il faut gratuité oyo chef de l'État alobi ezala à 100%. À 100%, donc. Donc alors là, on se pose des questions, parce que même na poto oyo tozali babibliothèque, il y a toujours une quantité d'argent oyo baparents bapesaka, même si c'est des Abonnement centimes, aussi, c'est des miettes, mpona bana bazala na accès à bibliothèque na baekole na bango. Mais ntango balobi gratuité na RDC, baye biso totiaki na personnel. Ces gens là napesi bango nyonso mbote. Lelo baza na chômage, bazongi, bavandi na bandako, balivre evandi, ezokota poussière na baétagère place totia yango. Salle ezali fermé. Bana année oyo boye batangaka na bango yango lisusu te, tout simplement parce que ministre alingaki likambo na ye ya gratuité, ndenge azotambwisa yango, ezala total. Bon. C'est dommage. C'est dommage. Wana tokokota yango mpenza mingi te. Espérons que, mais est-ce par rapport nango, comme ministre azwi décision, bino bofandi na bino également, bosali badémarche te pour? Non, tokoma balettre ebele, tokotisa, ezala pa na ministre ye moko, na niveau ya gouvernorat ya ville ya Kinshasa, na présidence de la République, na primature, tokoma balettre. Mais ndeko na nga, maladi monene mpe eza na Congo, biso nyonso toyebi yango. C'est l'un des pays oyo soki okomeli administration ya l'État, barépondaka mpenza te. Ah, na kamwa kutu na procès ya Kamerhe, namoni make noir mo bakomelaki Jamal pas répondre, bango mpe barépondre, ça m'avait surpris. Donc soit c'est dans les domaines économiques qu'on répond, mais dans les domaines oyo misusu, on ne répond pas, silence total. Tozwaka baréponse te quoi. Voilà, tozongela peut-être yango mwa moke par rapport tant tolobela mama politique aussi. C'est to comprendre tout peu politique ya mboka na biso. Ndenge kami tokota même na dossier ya sport, parce que comme ozali vice président ya comité sportif ya club wa bino Renaissance du Congo, du Congo. Fibo. Vice-président. Jamais sans vous. Voilà, mais quand même, oza nayebi te, baproblème quand même ezalaki na kati ya Renaissance aussi ebele, comité ekwei, comité mosusu ezongi de l'autre côté, c'est-à-dire que mbutu mbutu na kati ya Renaissance. Mais kaka d'abord koexpliquer biso dans quel contexte yo ozotravailler. Est ce que vraiment, est ce que makambo vraiment osala eza kuna na? Non, comité ezali. Comité moko ezali sikoyo en place. Naza lisusu kaka vice-président. Merci na baélecteur na biso ya équipe ezali, donc baprésident sectionnaire nyonso oyo baza baprésident ya équipe na basection, donc bacommune, baquartier, basangana, basala oyo tobengaka CNS, comité national ya basupporter. Bango nde normalement baza lokola bakolo équipe. Parce que tantôt mpo olobaki awa évêque Mukuna aza wapi, tout ça, évêque azali. Aza toujours, aza toujours. Aza na, ah, mais aza moko ya bafondateur ya Renaissance. Et en même temps alingi Renaissance makasi. Okay. Toujours na kati ya Renaissance. Mais papa, voilà, oza supporter équipe, olongwa ngo ndenge nini? Osala yango mpe. Donc azali, mais na ndenge ya bastructure, actuellement azali président ya conseil d'administration. Omoni, bango baza lokola bato bazocontrôle mosala biso comité tozosala. Ah, si ça ne va pas, bako rappeler biso à l'ordre. Nde yango moni dernièrement comité oyo nazalaki sous vice président na kati ekweyaki, parce qu'on avait été rappelé à l'ordre. Mais moi, parenthèse moko eza wana, tout seigneur tout honneur, nadirigeaki comme président ya comité de crise, nadirigeaki équipe pendant 2 mois, je crois. Pendant les 2 mois, équipe ezalaki kopola bamatch avant. Faut toloba yango peut-être, songa mona alobi te, moto aloba aza te. Équipe ezala kopola ata ba 11 match, je crois tobetaki 5 défaites, 6 match, match nul moko na victoire ezalaki te, victoire ezalaki non te. Alors ntango nga na ye kozonga, na utaki mpe poto, na récupérer équipe na moment wana, togagné deux matchs na décembre, moko na fin décembre, cadeau ya bonane topesa ye bana Renaissance, ezalaki match wana togagnaki. Et puis ntango tokoti 2022 oyo, togagné su match na ebandeli wana, banguna batelemi, mais lokola baza bana Renaissance mpe kaka batelemelaki. Banguna na kati ya Renaissance toujours. Bato kaka oyo bazalaki na mwa, hein, mwa mbilinga mbilinga, mais ordre ezongaki. Nde naconvokaki, ntango naza koprésider, naconvokaki assemblée générale, hein? Assemblée générale wana nde ekweyisaki comité oyo ya liboso. Yango comité ya sika sikoyo ezali depuis fin janvier. Toza en place. Mais bamatch ezobetama te. Tozozela, parce que badésordre oyo nayebi si oyo wana esalamaki ere mo bomonaki deux équipes ebimi, oyo baye boye, oyo baye, mais lelo oyo kimi ezali, tozobenga yango kutu réconciliation. Ata bandeko na biso bazali na comité ya kala oyo balongwe na comité, baza kaka bana Renaissance, batikali mpe na kati ya Renaissance. E tozozela sikoyo Linafoot epesa biso programme ya sika mpo équipe ebeta. Ebeta. Ah. Mais comme tozolobela yango, yo koti na mama sport wana, okoluka nini? Babi balukuna. Non, Babi Balukuna aza moko na famille sportive. C'est-à-dire, po na famille na biso, bato oyo bayebi Imana, nga à la base nazali nano imanien. Daring Club Motema Pembe. Ah, nayosala pub na yango te mpo nga na Fibo na minute oyo, mais kala kala, avant Fibo existe, bao bayebi histoire, bayebi ke bato bauta Imana nde basala Renaissance. Omoni, mais ntango toza na Imana déjà, oncle na nga Martino Kavoila, qui est aussi le grand frère de Joka. Ah, parce que moi balia famille eza wana. Ah, donc oncle na nga PDG Martino Kavola que je salue, ye azalaka déjà président na kati ya Imana. Ce qui fait que nous, on était toujours là, Imana Twando Lingango, et aujourd'hui, omoni makile ekosaka te, nga mpe mwana na ligne na biso ya bana, naza lelo la chance nazala na kati ya présidium ya FC Renaissance du Congo. Voilà, bayi balokuna, vraiment tomeka un peu okota un peu na ba activité ya mosusu, mais je crois que oyo tokolobela lelo makasi ezali plus politique. Parti politique, bayi balokuna, président donc ya parti politique. Le cœur du Congo. Donc le cœur du Congo, eza parti ya bayi balokuna en tant que président, tozali également aussi na secrétaire général adjoint ya finance parti Elvis Ndombi. Alors bayi balokuna, parti politique. Babi a créé parti politique. Na corriger moi moke place wana. Babi a créé parti politique te. Babi asali nini? Individu mpe normalement a créé parti politique te. Akoki kopesa vision, mais parti politique ezalaka vision partagée. Omoni biso, parti na biso eza parti ya sika mpe te, eza parti ya kala, toza bambiaka. Parti oyo eza parti ya bambiaka. Ça existait déjà depuis 2004, parti oyo eza créé. LCC. Oh. Ah, ok, d'accord, ezali parti ya sika te. Eza ya sika te. 2004 parti ezalaki créé, mais na nakoki kotika secrétaire général mpo bango nde bagéra parti au quotidien aexpliquer biso mystère ya parti. Oui, tokoma na mystère, tokoma wana. Nga Donc ce que vous pouvez retenir, parti eza créé na 2004 na kati ya RDC, mikanda makambo nyonso en ordre. Ozalaki na kati ya parti déjà ou alors? Ngai naza transfuge. Bato ebele baza na kati ya parti na biso, bamosusu baza batransfuge neti nga. Nauta UDPS, nauta UDPS. Un peu partout, Babi. Te, na partout te, naza partout te, nafongolo bien. Nazali baacteur politique ya suka oyo Etienne Tshisekedi a fabriqué de ses propres mains. Biso baoyo UDPS. Batshisekediste oyo babundisa pouvoir nde biso. Alors de l'UDPS, mwa bamakambo ezalaki kuna, na kozongisa yango na table lelo te. Nde esalaki ke okozanga parti te, il faut ozala quelque part. Makambo ezalaki parce okendaki na premier ministre Tshibala, c'est pas ça le problème. Okendaki ntango akomi premier ministre, yo okende na Tshibala. Te, omoni, nayi na ede o place wana. Omoni, il faut to éviter kotonga Congo ya haine. Omoni, Congo ya haine, Congo ya barando nde Congo ya basolo genre ozobimisa oyo, mpo Congo wana ya baindividu yakeno yo okendeki na oyo, yo ozalaki na oyo, yo oza na oyo, non. Na UDPS eza likambo ya idéologie ya bapère fondateur dont Etienne Tshisekedi. Omoni, mais maintenant kokende kotravaille na primature, ezali volonté na ngai mpona koloba ke ah, moko ya bato bazali na UDPS akoti primature, je ne vois pas de mal à ce que ngai nakende kopesa savoir faire na ngai na primature. Ça, je l'ai fait. Ndenge moko mpe lelo bandeko mpe ebele bazopesa savoir faire na bango na présidence. Lelo ozomona, parce que combat politique ti tomenaka yango, c'est pour accéder à la gestion du pays, hein? Donc nga na nazwi chance ya koaccéder na fonction oyo nga nazogérer te. J'étais conseiller dans le cabinet. Ça, je suis content de ça. Epesi nga mwa expérience mosusu mpe ya mboka. Lelo naza très à l'aise. Mais conseil kaka na profiter na question na yo, il faut to éviter koconstruire Congo ya ba haine na ba vengeance. Eza Congo wapi oyo ake non, biso lelo tozwi pouvoir, baoyo bazalaka wana bakomona, bango mpe baa na pouvoir te. Sikoyo bakozela mokolo Fatshi aza te, bango mpe balakisa bato ya Fatshi ke bakomona oyo mpe bakoya kuna. Mais héritage nini tokotikela bana na biso oyo tobengaka le Congo de demain, l'avenir? Donc lelo il faut tobanaliser likambo ya kosala mosala epai ya l'État, parce que tout le monde est appelé à travailler pour na l'État na biso. Voilà. Ça, j'ai bien compris. Olobi awa non, ça peut aller en vice transfuge, donc il y a LCC. Donc depuis 2014 le parti a été créé, c'est ça? Le 2014. 2004. 2004, voilà. 2004. Donc nous azalaki ntango ezalaki créé. Nayebaki yango. Nayebaki yango, mais nazwaki, nayebaki yango, mais nazwaki carte na ngai ya membre officiellement te, parce que j'appartenais encore à l'UDPS. On ne peut pas appartenir à deux partis. Bon, mais maintenant transfuge, c'est maintenant au moment où na 2020 oyo euti oleka awa, il y a quoi, 2 ans maintenant. Na 2020, un vent nouveau ya bato. To décider que non, au lieu tochômer boye na politique, on n'a pas un parti dans lequel tokoki koloba, kobimisa mayele mpe makanisi na biso mpo na mboka Congo. Toluka to adhérer dans un parti et toye totali parti oyo LCC. Ezalaki na nkombo mosusu liboso, tosala publicité nango te. Tolobi te, mais parti oyo eza bien, mais esengeli to restructurer yango. Ozopesa baelime ebele awa. Ah, nde to restructurer LCC, lelo ekomi Le Cœur du Congo. Ah, oyo badétail nde ozofungola, parce que ndenge olobi sikoyo, olobi ezali na nkombo oyo te déjà, donc ce n'est pas ce parti qui existait avant. Non, c'était toujours ce parti. C'est permis, vous pouvez changer. Oui. Pour quelle raison? Mais na France, oyebi ke MR ezalaki UMP, eyokoma MR, eyokoma lelo eza nini? Bah, les Républicains. Ça, je comprends. Les partis, ça change. Mais pour quelle raison? Peut-être Elvis va répondre. Comme M. Ndobi, comme Nalobi Azali, secrétaire général adjoint. Donc, raison non pas simple. Il y a besoin qu'on redynamiser. Ouais. Secrétaire général adjoint. Il y a finance, il y a aussi maman finance, qui est d'abord Bisso. D'abord, il y a en Belgique, il y a à Kinshasa. Comment ça fait que parti dans le Congo, nous avons Awa, et puis vous allez secrétaire général adjoint à finance. Comment est-ce que vous travaillez à l'extérieur alors que parti vous allez plus dans Mboka na biso ya Congo? Merci na motuna na yo. En tout cas, LCC eza parti ya bacongolais, mais oyo baza d'abord na kati ya Kinshasa, Kinshasa, voilà. Na RDC mpe na mokili mobimba. Toza kaka te na Belgique, toza mpe na bandeko baza na France, toza na bandeko baza na Allemagne, toza na bandeko baza na États-Unis mpe na Canada. Donc lelo, grâce na batechnologie oyo eza mise en place, toza na capacité ya kotravailler en collaboration na bandeko nyonso via des applications telles que boyebi Zoom et notamment mpe WhatsApp, hein. Toza na bagroupe na biso oyo tocréa, oyo permettra biso de communiquer et de faire vraiment des actions concrètes na kati ya mboka ya biso RDC. Ça, j'ai compris. Alors, bah, le bah, parti politique, mais maintenant, Congo, c'est combien? Nombre de partis politiques. Et comment 1000, hein? Et putain, presque plus même, bah, parti ebele. Toza na ba 600 ntango biso barestructure biso to ezalaki 634 partis politiques, mais avec la nouvelle liste qui est en préparation, oyebi bato mosusu mpe bakoti, baza na Fatshi, bango mpe bana besoin kosala baparti na bango, parti fatshiste, tshisekediste, tout ça. Bango mpe na baparti mosusu mpe kaka ezalaki déjà basengasenga avant, nyonso tout mpe ekobakisama. Ça va faire en sorte que dans, je crois, tant bapublier avant baélection, tokoavoisiner 700 partis, hein. Ça sera sûr. Mais sur la parti ebele, pourquoi ne pas kokota mpe na parti mosusu, mosusu, parti mosusu ebakisani? Bozomona te eza un peu trop, ça s'ajoute, ça s'ajoute. C'est biso na oti oyebisa yo. Ezalaki déjà. Biso tobakisi te. Bobakisi na bino te. Biso parti na parti na biso eza mokolo ya UNC. Oui, d'accord, mais un petit parti politique ebani. Ah te, faux débat, faux débat, faux débat, faux débat. Na aider yo sikoyo, na aider yo, parce que olobi likambo ya parti politique ya moke na ya monene. Natuna kaka yo, moyen batuna question eza te, mais na aider yo. MPR eza parti ya moke to ya monene? Parti état, donc parti moko. Ezalaki moke to monene? Mais ça, parti état, parti moko. Ezalaki moke to monene? Parti ya monene, parce que lelo eza wapi? Non, ça c'est wana okenda bacomparaison ya te, me nazoya. PPRD, PPRD, nga avandaka na Congo, ampleur PPRD ezalaki nango ntango Raïs Kabila Kabanga aza président de la République, Na ndenge PPRD eza lelo, okocontinue kolobaka eza parti ya monene? Non, en fait, toyebi comme ça nde baparti na biso efonctionne na mboka na biso. So oza na pouvoir, oza na bamoyen ya pouvoir, et puis parti eza monene. So olongo, ediminue. Bino sikoyo ya bino? Sikoyo biso oyo wana, baparti wana ozoyokaka ezalaki na pouvoir, ezovibre. Ntango balongwe na pouvoir, baovibre esu te. Eza lokola moto azovivre na désert, so azovivre, aza bien. Na moto azovivre na ville moderne, modernisé, mambo tout, mais azogalere. Nani aovivre? Moto ya désert. Mpo biso, parti na biso, totikala na kozwa poste ya l'État te. Parti na biso LCC, toza mandataire te, député te, sénateur te, ministre te, mais tovivaka na bacotisation na biso. Naotika financier apeso idée financier, explique biso nde tofonctionna. Voilà, donc fonctionnement. En tout cas, ndenge président alobi, parti ya monene to ya moke, mpona biso ezali te. Ezali par rapport à bamembre aussi, no boza bamembre te. Par rapport à baidée nde. En tout cas, mpona bamembre, toza mpe na déjà bamembre ebele déjà. Donc biso, parti na biso, tofonctionnaka vraiment personnellement na autonomie na biso moko. Donc toza na bacotisation oyo chaque membre asalaka mensuellement. Et avec ces cotisations, nous arrivons à faire des activités concrètes pour na avancement à parti politique na biso. Toza pe na baactivité minene tosi tosali depuis année 2020. Comme quoi? Qu'est-ce que vous avez déjà fait? Activité? Donc nous avons d'abord, lors de la création du parti, de la restructuration du parti, en 2020, tosala baréunion ya minene. Baimage ezali, bokomona yango na basite web na biso oyo tokopublie kala mingi te. On va reprendre historique ya makambo nyonso. C'est vraiment très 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 rapide, très très bientôt on va publier cela. Donc bomona baaction tosala, baréunion ebele, baséminaire toorganisa sur parce que na parti politique na biso toza na bapersonne de référence en fait, parce que biso tolingi bamakambo te que oh non, leader politique, autorité morale. Morale, non. Tozwa bapersonne de référence oyo bamarka politique ya mboka na biso, notamment des personnalités religieuses, des personnalités politiques. Comme qui, donc, par exemple, les noms, on peut citer même les noms, hein, pourquoi pas? Je vais commencer par une personnalité religieuse qui a marqué la RDC, notamment le prophète Simon Kimbangu. Ah. Le prophète Kimbangu, oh. Personnalité de référence. De référence, voilà. Et nous avons. Na baterme na bino rôle d'autorité morale. Voilà. Simon Kimbangu. Voilà. Donc, tozwa Simon Kimbangu et tolandisi na Mobutu Sese Seko, tolandisi. Ah, Mobutu aussi na kati aussi? Oui. Mobutu wana kati. Oh. Aza moto amarka époque ya mboka na biso, positivement comme aussi négativement, comme tout homme politique. Toza na Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Toza, excusez-moi, j'aurais dû commencer par selon l'époque, na Patrice Emery Lumumba, qui est vraiment selon la chronologie, la chronologie des faits. Des faits, donc Kimbangu, Kimbangu, Patrice Emery Lumumba, Mobutu Sese Seko, Laurent Désiré Kabila, président Jean... Étienne Tshisekedi d'abord et puis voilà. Laurent Désiré Kabila. Voilà, selon la chronologie des choses. Mais bah, là, cinq personnalités de référence. De référence. Mutu na mutu tozwi par rapport ya likambo moko boye ya marka na mboka na biso. Quand vous prenez par exemple papa na biso Simon Kimbangu, aza mutu oyo a marqué combat pour la souveraineté ya mboka na biso. Ça, moto akoboya yango, seka ayebi histoire ya Congo te. Soki ozwi moto lokola Patrice Emery Lumumba, baza bato oyo babundeli indépendance, souveraineté, indépendance, presque même combat. Baye kokomplete yango sikoyo na Mobutu. Ye asali nini Mobutu? So otali likambo ya intégrité territoriale, frontière na biso, koconserve yango, banguna bakota te. Ti Mobutu alongwe, totikalaki kaka lopango yaki mobimba. Moni après Mobutu, tozwi Etienne Tshisekedi, ye asali combat ya démocratisation ya mboka. Nde tozwi bango bapère ya démocratie, ye comme personnalité de référence na bango na équipe, na étape na bango, na époque na bango. Et puis voilà, j'ai cité tout le monde, hein, donc ce sont là les cinq personnalités oyo biso tomoni ke bakomba na bango oyo ya mutu na mutu na époque na bango ezosenga sikoyo biso LCC to ya kobakisa touche na biso. Nde lelo tosala sikoyo. Ah là là. Voilà, ça c'est vraiment intéressant avec Babi Baloukoun. Mais Babi, voilà donc bah, élection de Toyoki, bah, normalement il faut l'année prochaine aussi. Hein. Il y a quand même parti na bino, il y a se situe wapi. Hein. Est-ce que vous allez à côté opposition ou vous allez à côté à pouvoir vous soutenir le président Fatshi ou alors vous allez en opposition, vous allez mener combat à niveau opposition? Position na bino à niveau nini? Bon, d'abord problème monene ezali na oyo etali définition ya pouvoir na opposition. Oui, pouvoir ezali bongo. Soki okei même na UDPS oyo eza na pouvoir, ozokuta bato ya UDPS mosusu bazoyebi biso badénonçaka, parce que opposition mosala nango kodénonce, mais okuti bango bazodénonce makambo elekaka bango kuna. Mwa confusion quand même ezala mwa makasi. Ah, yo nde obengi yango confusion. Confusion, parce que Mais soki ngai na nayebi pouvoir, c'est autre biso chose. Ngai nayebi biso ke bango baza na pouvoir mais badénonçaka, c'est-à-dire baosala mpe mosala ya ya opposition. Opposition, c'est un peu mabe te quelque part aussi, hein. Si, voilà. Kati ose eza neti na kati ya parti ebenge ozala aussi, hein, d'accord. Oye pas, mpe epai ya Opposition. ba Moïse Katumbi qui sont censés dire baloba baza bato ya Lamuka, ozomona le ke pouvoir. Baza mpe na gouvernement, mais bango moko mpe lisusu basala nini? Badénonçaka. Badénonçaka. Omona problème wana sikoyo biso Mais toyela Fayulu azalaka na opposition, hein. Fayulu aa na opposition, mais bandeko nde baza na pouvoir, Bemba na Katumbi baza na pouvoir. Donc ozomona sikoyo difficulté wana, confusion. PPRD, okuta bato mosusu bayebi soki no bango ndambu balongwaki, baza sikoyo na Union sacrée. Union sacrée, voilà. Ndambu mosusu basali nini? Te, mais oyo balongwa baza lisusu te na nini. Wana yo lecture note. Non, en fait bango bazo créer des confusions, il faut quand même vous un peu clair par rapport nango. Sikoyo likolo ya confusion wana nde omoni biso le Cœur du Congo moye toloba ya te. Bino sikoyo Tokoloba nini? Tokoloba nini? Mpo soki tolobi ke tosoutenir président Fatshi, tozomona mpo ana makambo nde mosusu ya bien oyo azosala Fatshi Félix Mais Tshisekedi. Bino bose retrouver wapi? Kasi lokola confusion ezali, soki tolobi toza l'opposition, toya kose retrouver na bato ya PPRD moko babi baboposa, tokomi na bango. Toyo se retrouver ntango mosusu na plateforme na bato ya Katumbi, babi bango mpe baya baopposant, mais baza mpe na pouvoir. To ozomona cette difficulté là nous met très mal à l'aise de vous dire aujourd'hui toza na opposition, toza na pouvoir, parce que motu moko aza na poste na kati ya parti na biso aza te. Tokoloba siko ndeni ke toza mpe na pouvoir? Ozomona kodénonce mpe todénonsaka mpe makambo ya malamu te, mais ya bien mpe tobetelaka yango maboko. Biso LCC toza en mode vigilance, parce que peuple na biso besoin nango ezali bato bazalaka wana mpona kolamusa yeke awa mabe. Peuple atelema, peuple na biso aza na besoin atelemaka, atelemaka mpo asi alamukaki, sikoyo fo atelema. Moi, j'ai compris olobi vigilance, mais comme nalobi baélection normalement l'année prochaine, 2023, thème ya campagne na bino ezala nini? Est ce que bokosoutenir pouvoir par rapport ya baaction nango basali na niveau ya gouvernement, ou alors boloba non, biso toza côté wana te, tozali contre d'abord par rapport ya baaction ya gouvernement? Position na bino kozala nini? Parce que campagne eza kaka ntango bokota campagne, eza te ke non, biso toza kaka vigilance, il faut quand même Te, eloko sikoyo ekodétermine yango, okomi na esika ya bien alime mongala. Eloko ekodétermine bato tokotravaille na bango eza projet de société oyo toza koconstruire. À partir de juin tozo inaugurer siège na biso na Bandal. Siège eza déjà, mais batravaux eza kuna ya réfection. Tozolinga topesa yango Congolais oyo baza na makanisi bayaka kuna na siège, tosangisa na bango makanisi mpona koconstruire projet de société, mpo biso tolobi Boza na projet de société? Te, toza nango, mais tolingi toconstruire yango ensemble. Mais comment projet ezali, il faut consensus pour travailler, c'est ça, retravailler? C'est-à-dire toenrichir yango na makanisi ya Congolais na Congolais nyonso, mpo souci monene oyo Congo aza nango ti lelo eza ke tozala na baprésident bakoyebisa bino mpe ke bavotanga, mais bakokoka koyebi biso te bavota ye sur base de quoi. Or na poto, na monde entier, bavotaka bato sur base ya projet de société. Mais na Congo na biso, président Kabila oyebi biso bavotanga deux fois, n'est-ce pas? Oui. Ah, président Félix mpe akoyebisa yo ke bavota ye, mais tuna bango nyonso sur base de quel projet de société. Moto aoyebi biso ke eza aza te, parce que projet de société na poto awa toyebaka yango ndenge nini? Toyeba yango na débat contradictoire, ndenge tomonaka Biden na Trump, oyo na oyo, Hillary na nani, bazoswana autour ya projet. Eloko wana na Congo esalama te. Yango biso le Cœur du Congo tolobi boye: lokola projet de société, le fait ke eza te, ezomema bato batâtonner. Omona président Fatshi asalaki ntango akomi roi, projet ezalaki nanu bien confectionné te, il fallait bacréer 100 jours. Conséquence ya kotâtonner esali ndenge nini? Kamerhe na prison. Ah, parce que ezalaki eloko moko ya kotâtonner. Yango biso lokola élection ezoya na 2023, déjà na juin 2022 tokozwa makanisi na biso ya le Cœur du Congo, totie na mesa. Tobengi sikoyo baexpert ya badomaine nyonso, bazoya na siège na biso, sujet par sujet, tozo enrichir yango, tozo chiffrer yango, tozo limiter yango dans le temps, parce que projet de société ezaka te oloba oh, modernité, oh, cinq chantiers. Non, le projet, il doit être chiffré et limité dans le temps, c'est-à-dire soki tozwi pouvoir, dans autant de temps tokosala cette partie telle, tozo initie yango, mais biso tokosilisa yango te. Loba bopesa biso mandat mosusu nde tosisi parti oyo etikali. Ça, c'est la franchise oyo malheureusement na politique ya Congo lelo ezali te. Ça, on a compris. Alors nga ina toi question moko awa oyo ezali point de vue ya parti, comme ozali président, toyambi yo awa, donc président donc ya parti LCC, le Cœur du Congo. Ndenge yango mpezanga point de vue na yo, mi mandat ya président Fatshi, ça fait déjà presque 3 ans yango aza na pouvoir. Gouvernement mpe ya premier ministre Sam. Warrior. Warrior ezali aussi depuis quelques mois également. Ndenge opesanga point de vue ya parti na bino par rapport ya programme ya gouvernement ya Fatshi, comme akomi président na bi depuis 3 ans, bilan na ye, comment bino boza kojuge yango, bino na niveau ya parti? So abi oyo oloba atake président donc ya parti, badéclaration oyo ozala nini? Non, le bilan nani. Ya président. Il y a président Félix lui-même a toujours parlé lui-même. Oui, d'accord, ye alobi, mais yo siko point de vue na bino? Kasi soki neti mokolo likambo alobi, na bino atake parti. Yo sikoyo fo olobele ye alobi ke eza mabe, yo komisango kitoko. Non. Soki ye alobi eza kitoko. Yo juge yango ndenge na niveau ya parti, comment bozo juge action na ye, bilan na ye ya parti? Non. Comment vous jugez ça? Eloko biso na parti na biso, eloko monene tosepelaka nango epai ya Félix Tshisekedi, président de la République, ezali disponibilité na ye mpo na mboka. C'est-à-dire? Il est très disponible à aller partout dans le monde mpona kobunda likambo ya diplomatie, mpo kofongola Congo na mikili hein, ya poto, ya mokili mobimba. Congo ezala na connexion na monde entier. Ça, c'est applaudissable, on est d'accord. Maintenant, mboka eza badomaine ebele. Mboka ezali par exemple sécurité, ezali intégrité. Na côté wana, bino moko soki otali internet, omonaka ke na Est bato bazokontinue nanu kaka kokufa. Ya état d'urgence. Bagroupe na Nord Kivu, ezali na Ituri, tout ça. Présence ya état d'urgence eza kolakisa ke kote kuna makambo wana nanu ebongi te. Quand bien même volonté eza à travers ndenge basali état d'urgence. Maintenant, soki mpo ye na côté ya vie sociale, omoni, okomona yo moko ke totalaka na batelevizio, ozomona bamama oyo baye kolela, bato oyo baye kolela likambo boye, baoyo baye kodénoncer, président de la République tayela biso. Tout ça, c'est la preuve que côté social nanu ekomi te. Mais lui-même le président aussi, quand de temps en temps bapesaka ye maloba, alobaka bolamu eza epa président Félix eza nini? Mboka eza ekufa kala, et puis, wana yo obandi koloba oyo ye moko aloba. Mboka Voilà. ekufa kala, eloko ya koboma mpe eza lisusu te. Ah, donc, Bon, ça, il faut- si nous lisons les propos du président, nous avons l'état des lieux. Nous avons aussi le bilan lui-même Il qu'il critique donne aussi lui-même. au niveau aussi ya justice ya mboka na biso. Voilà. Ça, il a aussi critiqué. Ah, omoni. Omoni, oyebi no makambo yango. Mais soki yo moko kaka Oui, makambo yango. Besoin accompagner par rapport à Biso tozo accompagner vision wana. Ndenge alobaki union sacrée Ah, de la bozo nation. Voilà. L'union sacrée de la nation, c'est-à-dire bacongolais nyonso bazala esika moko. Mais esika sikoyo esalaka mwa pasi ezali ke malobo ebimaka na monoko ya bapoliticien congolais ezalaka parfois suivi na baacte te. Okomona bato bazoloba baza bamembre ya union sacrée, bakombo ya eloko ezali union sacrée, mais oyoki balobi ke bao wana baya te. Sikoyo eza union en quoi? Voilà là où il y a le problème. Ah, okuti bato balobi no balingi changement, mais bizaleli na bango moko ezo refléter changement te. Eloko moko ya moke ezali awa, par exemple président autaki kobela awa. Ozotala, président aza moto akobela, moni, mais ozotala bato kaka oyo baza autour ya président bakomi agité, bazoluka kokosa likambo. Eza clair, président abeli, basali opération, ye moko président abimi aclarifie yango, mais omoni certains esprits autour baza agité au point même ya kobanda koluka kokosa. Kokosa mpona nini? Intention yango nini? Biso en tant que bapolitique na niveau ya Le Cœur du Congo, kokende ya président kose faire soigner libanda et réveiller biso, tobi: ah, mais comment président Félix, soki abeli, il faut ake kose faire soigner libanda? Mpo na nini? C'est que eloko moko ezozanga na makambo etali soin de santé na mboka na biso. Eloko yango nini? Est ce que ezali bahôpitaux, ezali matériel to ezali nini? Na esika wana elamusi biso, epesi biso souci makasi, parce que tokanisa biloko wana ekotikala kaka na ntango ya Kabila to ya baprésident oyo ya liboso, nde ezalaki bakonzi so babeli, bakezwa soin libanda. Mais ti lelo, na siècle oyo ya le peuple d'abord, président akei kose faire soigner libanda. Minganga bazangi na Congo to nini? Volonté wana ya kosala ete bamatériel ya médical, ya médicaux, ya bahôpitaux ezala, parce que tomonaki awa, toyoki badébat, badéputé baleli, bazoluka mwa mituka, plouf, ba 500 Palissade ekomi na Kinshasa. Na esika wana, soki otali mutuka moko Palissade, prix nango comparé na ambulance, même so balobi prix ya deux Palissade ekosala ambulance moko, c'est que, c'est-à-dire tokoki kozala déjà na 250 ambulance ekomi na Congo, badéploye yango na badifférentes zones, communes, quartiers, mpo population mosusu bazokufa na Congo. Ndeko na ngai ya Limia, bazokufa kaka likambo ya temps, hein? Oui. C'est-à-dire moto apiqué crise, mais le temps bakomisa ye na esika faut batouche po bapesa ye basoin, prise en charge, il faut baluka wewa na coin. Moto ye mo aza nano étouffé, ezosenga bamemi na condition ya malamu, mais bamemi ye na ndenge moko aza. Donc nyonso wana eza biloko oyo banani bakotalela biso likambo wana, soki eza baautorité te? Donc eloko nakokaki kolinga na badébat oyo ya ntango président abeli, eza ya koloba: aa, ah, président abeli, c'est bien, aza mutu, abiki, Nzambe azwa lokumu. Mais lokola tomoni ke président, mpo na likambo ya hernie discale, esengaki akende libanda, non, tosala bopito, en tout cas tosomba baambulance, tosala boye, tosala boye. Nde souci ya Le Cœur du Congo eza na niveau wana. Effectivement, souci ya Le Cœur du Congo, toujours pour la moke moke. Vraiment, ezali parti politique LCC, donc Babi Baluku na président donc ya parti. Donc toza na ye lelo oyo accompagné donc na membre aussi ya parti, Elvis Ndombi, azali secrétaire général adjoint ya finance donc ya parti. Alors Babi, toujours pour la moke moke, mais quand tozoloba makambo ya parti politique, bato bazolanda quand même un peu partout ebele. Eloko nini okoyebisa bato, bino bakonzi ya parti politique, bato baza kolanda awa? Quel est le message oyo bokoadresse na bacongolais bazolanda yo partout à travers le monde? Mpona parti? Mpona parti na bino, message. Wana natiki CG, bango ba CGA, bango bagéra parti au quotidien. Ye moto akoyeba makambo nini akosola na population. D'accord. Donc le LCC eza parti ezo regroupé en tout cas en majorité bajeunes, donc toza mopepe ya sika. En voyant makambo ezoleka na kati ya mboka na biso, epesi biso motivation tocréer structure ya sika oyo esika tokozala confronté te na bamakambo oyo toyebi na mboka na biso. Tolingi vraiment, en tant que bajeune cadre éparpillé dans le monde, ezala na Congo, ezala na Belgique, France, États-Unis, bajeune cadre wana base regrouper de sorte que tozala force mpona koapporter baidée ya sika, bastratégie ya sika mpona kotambwisa mboka wana. Yango, par l'occasion, tozali kobenga bandeko na biso nyonso de par le monde entier barejoindre biso na mouvement politique oyo. En tout cas, tozali awa na Belgique, bacoordonnées na biso, bokoki kocontacte biso na 0032. Nous allons afficher ça, bokomona yango. Okoloba mpe mpona bao baoyoka. Voilà, donc bokoki bocontacte nga personnellement na 0032 499 83 22 26. Naza joignable mpe na WhatsApp. Tokopesa bino bainformation nécessaire mpona boadhérer na kati ya parti politique na biso. Et tose réunissaka minimum une fois par mois sur l'application Zoom, et de là todebataka makambo ebele, toorganisaka baséminaire ebele oyo ya baformation mpe ya bacadre, notamment na Kinshasa, comme je vous ai dit. Na site internet na biso bokozwaka bainformation na nyonso, mpe na Facebook na biso. Donc vraiment tobengi bino boya tosangana, totonga mboka, parce que il faut pas totikala batéléspectateurs, il faut tozala baacteur mpona développement ya mboka na biso. Voilà tout ce que je peux. Nakobakisela commentaire moke sur CGA. Oyebi ke CGA nde omoni ye boye, azalaki cadre déjà na Congo, azotravaille na banque normale. Nde kaka na Congo ezalaka bato bana bezo babima, abima, aza na Belgique awa mpe lisusu cadre, aotravaille na société moko de la place, très normal. Mais constat biso tosali na niveau ya Le Cœur du Congo avec la plupart ya bacadre tozala na bango na baréunion, c'est que on est mieux chez soi. Toza na posa lelo tobanda ko préparer réinsertion na biso na mboka na biso, parce que bana na biso oyo tozobota awa bakozala na besoin un jour bazonga epai ya pays ya baorigine na baparent na bango. Mais ils vont aller trouver quoi là-bas? Parce que bana wana babotami na poto oyo, bayebi ngungi te, bayebi molunge te, bayebi asphyxie te, bayebi souffrance mingi te, nzala te. Mais sikoyo, fin de compte, nous serons là comme nous risquons de ne pas aussi être là le jour où bana na biso bakoexprime mposa ya ke non, nalinaki emona mboka ya papa na nga, nalinaki emona mboka ya mama na nga. Quel est le dispositif social oyo bana na biso bakokende kokuta kuna? Yango moni na paraphrase maloba ya CGA na biso Elvis, ezali souci ya ke bacongolais nyonso bazali à travers le monde, oyo baza koentendre besoin, baza koexprime mposa ya kolinga kos'insérer na politique, na économie ya mboka na biso, baya na Le Cœur du Congo, tosangana na bango au départ de l'Europe, de l'Asie, des pays où ils sont, na bastructure oyo totia en place mpo ensemble topréparer bozongi wana ya Congo mpo bokota. Naye nafongola so eloko moko, peut-être bato bazoyeba te. Oyebi ke na Congo lelo débat ezali ya diaspora na ndenge ya mabe. O président Félix, mandat na ye, mwa makambo mosusu ezosimba te, badiaspora motu bavandi wana, ainsi de suite. Eza kokende na rythme ya kocréer comment dualité, antagonisme entre biso bacongolais oyo tozwaki libaku ya kobima kovivre libanda na bacongolais oyo bandeko na biso kaka oyo totindelaka mpe ba Western Union, bavandaka na mboka, tokendaka mpe mingi koluka congé, tokende kotala bango. Donc faut tozala bomoko, mais conséquence politique ezolinga ekabola biso likolo ya conflit d'intérêt. Or il appartient na diaspora nyonso droit ya kotala mboka na ye, ya kokota mpe ezala na politique, ezala na baaffaire, na économie na mboka na ye. Yango Le Cœur du Congo ezolinga esala yango de façon canalisée, de façon organisée, de façon loyale, mpo na koboma dualité wana. Ke ndeko auti Canada, akiti mpe Congo, apostule mpe, eza droit na ye, eza mboka na ye. Alors pour ça, nous devons préparer tous ces frères là eza bato mosusu bautaka poto awa, bakenda deux trois fois, bake kopostule na Congo, ayebi même pas akobandela campagne wapi, akosala ndenge nini. Na faux papa aye na misolo ebele, adilapide yango ndenge wana. Akokaki ne mpe kozala élu, mais aza élu te parce que ayebi circuit te, ayebi terrain te. Le bon parti oyo akofacilite biloko wana, yango oyo, yango tobengi bango baya baadhérer, tos'organiser. Voilà, ça c'est bien. Alors peut-être avant de chuter, soit la partie de vous allez installer à la Kinshasa ou c'est vraiment République démocratique partout? Vous êtes partout, implanté partout? Toza partout d'ailleurs. Mpona kolakisa oyo toza partout, semaine ezobanda oyo, événement monene ya biso mpona mois de la femme eyesalama na Kananga. À Kananga. Et puis ekoya kozala clôturé awa na Bruxelles, na Belgique, na Mons. Donc Kananga mutu ekosala yango, parce que toza na une forte représentation mpe kuna na Kananga, mais toza na Kwango, toza na Bakongo, toza na Équateur, toza bisika ebele, parce que nous, nous avons opté de travailler dans le silence. Ntango tokobanda makelele, yo oyebinga te. Ntango tokobanda communication, nde okocomprendre ke baoyo okanisaki baa minene nde baa bapetit parti. Oyo ozokanisa petit parti nde eza grand parti, okomona yango kala. Ça c'est bien. C'était vraiment un plaisir de partager ce plateau avec Babi Balukuna et également son collaborateur Elvis Dombi. Membre également ya parti, azali cadre, secrétaire général Au cadre. adjoint, donc au cadre ya finance yo kota mbongo, mais mpona kosilisa. Oyebi, na besoka elo mwa parti na biso na 2020, na bacotisation tototalisa montant ya 20 000 euros kaka na bacotisation. C'est vérifiable, hein. Très vérifiable, les chiffres sont là. Il y a dans le domaine la banque. Dans le silence, hein. Rien que par les cotisations des membres. Les gens ont cotisé à travers le monde, bazotinda mbongo na bango, batinda, tokokisa mpona kosala makambo ya restructuration ya parti. Volonté ezali, on sent ça. Alors, pour terminer complètement cette émission, na ngai tokota yo na fait divers, hein, actualité par rapport ezoleka na baéglise na biso, tota un peu côté moralité aussi, parce que parti politique aussi, c'est aussi responsabilité ya bapolitique ya mboka na biso, parce que oyo tozomona na baéglise na biso, ezomona mpenza ke, bon, naloba na niveau ya politique, bapoliticien ya mboka na biso, c'est comme si baza kotika peuple kaka ndenge wana. Bapeuple azali livré eux-mêmes, bamboka ya baescroc. Tozomona ezoleka baéglise, bozomona bascandale eza koleka, tout ça. Yo ata politique na oyo ezoleka, Mike Kalambay côté oyo, Moïse Mbi de l'autre côté, tout ça, basextape, banini. Mpo na yo en tant que politique, point de vue eza nini? Quelle peut être solidaire? Il n'y a pas moyen aussi, il y a comment dirais-je, il y a assainir un peu milieu wana aussi, parce que apparemment c'est vraiment n'importe quoi. Point de vue par rapport là. Bon, c'est vrai, ngai moto atinda ye nga bavideo ebele, ege toko, ege toko. Ba scandale. Ye moto atinda nga bilo ebele, nayebaki yango te. Ovandaka moke boye, tututu, video. Ege Toko, message. Oh, nakanisi ata makambo mosusu, biloko wana kaka. Vanda moke boye, tututu, ekoti lisusu. Nabi ege, mais problème nini ono? Président fongola, talango bien, talango bien, okomona makambo ezoleka. Alors c'est vrai, mais on a regardé, ça fait mal. Parfois il s'agit de nos frères oyo toyebani na bango bien, oyo tosololaka bien, et baza bato bakoki kokwea na mbeba. On ne soutient pas, hein, on va toujours peut-être kosambela Nzambe asunga ba se relever, bazonga na makolo na ye. Mais le grand problème, kaka ndenge olobi yango en introduisant, eza problème ya moralité. Parce que otangi likambo ya mon frère Mike, que j'aime bien. Quand on a suivi notre sœur qui a parlé, Zawadi. Oui, il y a un problème oyo tozo oyo ngai en tant que citoyen, parent, bantou, na relevé na maloba mpe ezaleli oyo ebimi na epai ya ndeko na biso wana, ezali légèreté, tout simplement. Ouais. Une femme mariée aussi, il faut quand même. Ezali légèreté. Légèreté wana ekomi quand même très déplorable na kati ya communauté na biso. Pourquoi? Parce que la technologie, les réseaux sociaux eyepa na biso, au lieu efaciliter biso vie en communauté, ekomi koempoisonner vie na biso en communauté. Aujourd'hui, l'éducation que nos filles qui veulent ou qui sont devenues ou qui deviennent femmes et mères dans les foyers aujourd'hui, ça ne reflète en rien ce que ont été nos mamans d'antan. Pourquoi? Parce que bokomi na bacouple moko lelo oyo mobali na mwasi baza, on dirait baassocié mo bamaster, quoi. Baza bango wana, hein? Na moto alibre asala ndenge alingi et ainsi de suite. Ça empoisonne. Comment se fait-il que soki okei na TikTok, okuta bandeko na biso ya basi babinaka bamapuka kuna ntongo, midi, poko, na batenu moko oyo yo moko oyebi? Mais ya moko natuni, na kotuna ndeko moko aza pembeni na oyo, bato baza bana ya bafamille na biso ya bacongolais? Oh oui, baza bamarie, mpo na omona baage ya bamosusu, mpo omona, oh oui, babota, baza bamare. Mais sikoyo bakomi badanseuse ou bien baza ndenge nini mpo babinaka kuna na TikTok? Tous les jours. Tous les jours. Avai na ndako na ye, fongoli caméra ya telefone na ye, atie sebene moko boye ya artiste, abini, abwakeli bino yango, et puis avandi ye moko na ndako na ye, amifilme dans des tenues moko boye ya bien te, atieli bino Snapchat et ainsi de suite. Je dis, mais tu poses la question, ces gens sont mariés, ces gens ont leur mari, mais baza s'exposer mpo na banani? Donc tout ça eza balégèreté moko. Mpo na biso en tant que politique, ezosenga une grande éducation citoyenne mpona tokoka kozonga vers bavaleur ancestrale na biso. C'est vrai, bana na biso mosusu ya lelo ya batechnologie lelo ba les vieux là sont vieux jeu, balingi ozongisa biso badépassé, bazongisa biso kala. Lelo mokili esi évolué, mais esi évolué na baconséquence oyo tozomona, oyo évolué en bien ou en mal. Quand vous avez par exemple notre sœur là, oyo azorelate vraiment que non, bayebisaki ye sala boye, asali, sala boye, asali, kende boye, akei. Donc c'est à dire que baparent na yo baapprendre na bango yo eloko te. Tu n'as aucune défense de toi-même. Oza no kaka mutu boye sans maturité, sans. Donc si maintenant la plupart, parce que c'est qu'elle est là, la pauvre sœur na biso wana, tokokondane kaka ye, mais elle est le reflet ya bana na biso ebele na bacommunauté na biso. Baparent ebele baza kocritiquer ye lelo, mais va leur poser la question eux-mêmes, père et mère, à Bruxelles, à Londres, au Japon ou wapi pe communauté vandi, ils font quoi pour l'éducation de leurs enfants filles? Mais les mêmes filles sont prêtes, elles veulent se marier. Surtout les bango tout, ah, bala. Mais olingo bala avec quoi comme contenu? Obala po obanda otika papa na mobali no na ndako, obimi na kwa, moto nyonso abengi yo, viens, oye, fukama, ofukami, telema, otelemi. Non mais alors autant mieux tostopper nano makambo ya mabala pendant un bon moment, toéduquer nano bana na biso, et puis après, ntango bakozonga bato, nde tozala à l'aise. Mpo nga papa nake nalali na ndako na ngai, nayebi ke mwana na ngai ndenge azotambola na nzela wana, insécurité totale. Mais ça peut rendre malade. Il faut de l'éducation citoyenne mpo tozonga na bavaleur ancestrale na biso en tant que babantu. Merci Papi Balukula. Merci en tout cas pour tout. Merci pour cette émission. Également Elvis Ndombi. Merci vraiment. Merci pour cette émission. Je crois que tokomi na suka émission, la réalisation Egetoko. Merci. Bon, egalimbisa ngai napesi basecret nde atindela ngai biloko wana. Egetoko, les réalisateurs, merci en tout cas pour le travail. Vraiment, tokomi na suka ya cette émission. C'était vraiment avec un plaisir de partager ce plateau avec bandeko na biso, bacompatriotes. C'est nous qui vous remercions. Travailler pour la mboka, voilà. Donc c'est pourquoi moi toloba toujours, même surtout à l'extérieur ici, il faut qu'on pense aussi na mboka na biso. Ezaka te totikaka libanda, toloba, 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 il faut se fortifier, chacun apporte sa pierre aussi. Baya na le cœur du Congo, tozonga pays. Voilà, merci. Et puis bon retour à Babi, très prochainement aussi de rentrer à Kinshasa. Merci beaucoup. Nazonga kala te, moi tourner ka Europe moke, to installer ba base ya parti. Et puis après tozongi. Merci, merci en tout cas et à très bientôt pour le prochain numéro. Bye bye.